Na résidence ya Fe Kadiombo, comme vous l'avez remarqué, na nsima wana bozomona tozali lelo, aujourd'hui c'est le combien? Question, la date, je ne sais pas, ça rival vraiment. Pas trop de stress mpona nde toperdre ndeko na biso. Vraiment akei banda papa akenda, vraiment toutes les facultés ne sont pas encore en place. Là, tu as raison. Ça va pas. Même le jour, des fois, hein, ça arrive qu'on oublie le jour. Ah, non seulement le jour, les tout, hein. À des fois obosana même kolata sapato, olati lokolo moko, lokolo mosusu kaka. Mabata. Mabata, vraiment mabata, parce que trop de stress. Bon, voilà les questions maintenant ya kopesa programme ya enterrement. Programme enterrement, lelo tozali mercredi le 4 ou le 5 août. Alors vendredi bato bakoya kolala awa. Veillée ezali awa, veillée mortuaire ezali awa na en vrac, et puis avenue Bel Air, je crois. Soki otuni motu nyonso epai ya Fe Kadiombo, bato bayebi. Ndeko nyonso ayebaki ye, oyo nyonso vraiment azali kosepela na ye. Il lui dit: pleurez avec ceux qui pleurent, nous, nous pleurons. Venez tolela ensemble. Et motu ya malamu nde bayebaki le jour du malheur, jour ya pasi nde bayebaka motu ya malamu. Mais vendredi on dort ici, samedi nde bakokunda na clinique kinoise, bakoexpose corps. Mpasi na motema makasi komona évolution ya makambo ndenge ekei. Kongola abosanaka na mbangu, Kongola aza moto ya sentiment. Soki likambo ye boye, as'agite, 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 mais 2 3 4 jours abosani. Ndenge bandeko ebele bazwaki mpe engagement na masolo oyo etali vraiment kozwa charge ya matanga. Notre frère Kadiombo doit être pleuré à la hauteur de son poids, à la hauteur de son combat, à la hauteur de son nom. Mais à la longue tomoni ke bapromesse mingi ekomi kozala réalisé te. Ndeko ozolanda ngai na coin nyonso ya monde, oyo nyonso asalaki promesse, mpe ndeko nyonso oyo alingi ahonore papa Kadiombo na matanga oyo esengeli, na kolela ye ndenge esengeli, il est grand temps. Je crois que ma consoeur Panthère akopesa bacoordonnées esengeli. Congolais ya 5000 $ azali, ya 10 000 azali, ya 20 000 azali, ya 1000 $ azali, ya 500 $ azali, parce que au moment où je vous parle, vraiment tokomi na pasi mingi, tokomi na pasi makasi ya komona ke allure tozokende, tolela ye ndenge tokanaki te. Mama Panthère, à vous la parole. Merci beaucoup, sans rival, bandeko boyebi bino ba surtout partout dans le monde entier. Comment est-ce que jusqu'aujourd'hui toza choqué? Choqué vraiment, mutu moko tazo koselobi ata sans rival. Des fois osukolo bosana opakola mafuta, obimi, ozongi conscience mpenza, dan mpenza tozongi bato te. Ça fait trop mal, blessure moko oyo eza mobesu makasi. Mais kotala bandeko, du coup bobosani qui est-ce qui est Kadiombo. Yamba Mars, bobosani ye na seconde. Pourquoi, mes frères et sœurs? Pourquoi litu asali? Donc to balitu asali, bobosani. Et moi, je continue toujours jusqu'aujourd'hui à affirmer que il n'est pas kokufa na mort naturelle, babomi ye koboma. Moi, je le dis à haute voix. E moto abomi epa ayebani. Ayebani, pourquoi tokobanga? Boyebi, je le dis à haute voix, j'assume ce que je dis: Papa Kadiombo a été tué. Il a été tué na cause noble oyo abundeli mboka na ye, malgré ya de gens oyo balie bambongo mpona koluka kokotisa motu na ye na se. Si Kadiombo est parti, mais son esprit n'est pas parti. Si Kadiombo est parti, son esprit n'est pas parti. Et toutes les personnes oyo, je le jure, je le dis, dans sa domicile oyo aparticipe na liwa na ye, akolanda ye. Mpe kala mingi te. Mpe kala mingi te, d'une manière ou d'une autre. Je le dis à haute voix, Kadiombo akomi déjà esprit, Kadiombo akomi mukishi. Vous l'avez tué, vous l'avez rendu héros. Bobomi ye, bokomisi ye héros. Mais C'était pas encore son heure. Lokola bino bokati mission na ye, akocontinue d'une manière ou d'une autre. Je tiens qu'à vous rappeler, mes frères et sœurs, partout dans le monde, vous qui aimez Mars Yamba, Kadiombo qui nous révélait des vérités sur Moïse Katumbi. Qui est-ce qui était Moïse Katumbi? Un tueur, un mafieux, un voleur qui a tué Kabasele pour ses biens. J'assume. Même pas un demi-Dakar. Même pas un Congolais. Katumbi, papa na ye, juif, ceux qui italien, maman na ye, zambienne, mwasi na ye, papa na ye, rwandais na Belgique. Ambassadeur ya Rwanda na Belgique. Mwasi naza rwandaise. Alors, mama na pe boyi na kati ya ndako ya bato. Totakina baboyi te, parce que eza mosala, oui, mais ya baza baboya bakuyakuya. Ya temps wana, eza neti ya lelo te. Boyebi Katumbi n'est même pas un Congolais, mais papa Kadiombo nous a révélé la vraie Katumbi, la vraie personne de Katumbi. Aujourd'hui, le monsieur là qui veut aya kodiriger Congo, azotenter koluka comme soi-disant président na Congo, qui ne rêve même pas. Katumbi ne rêvait pas, moi je vous le dis, je vous le jure, ne rêvez pas qu'un jour okoma président na Congo. Zwa mbongo na okabola, zwa bambongo na olesa, parce que eza mpe mbongo no te, eza mbongo ya Congo oyo oyaki oyiba. Mwana pêcheur na mama boyo, oza na fortune na wapi? Oyibi na Congo. So obotoli bacongolais te, soki obomi bacongolais te mpo ozwa fortune wana. Et ce n'est même pas moi, je vous ai dit que le vidéo sont là. Nakokende na esprit ya mon vieux Kadiombo, le VTR, le VTR. Alors, mes frères et sœurs, s'il vous plaît, n'oubliez pas qui est-ce qui était Mars Kadiombo, n'oubliez pas qui est-ce qui était Mars Yamba. Il faut akundama na honneur, honneur, honneur. Pasi na motema, papa, soki opesanga mabele moke kaka, mabele ya moke kaka. Akufi mpo na théâtre te. Nde bandeko alobi azalaki artiste comédien, on n'en disconvient pas. Mon vieux m'appelait deux fois, j'ai un film, nazosala film, asalaki mpe bafilm, oui, mais akufi mpo na mboka. Je parle en tant que Congolais de père et de mère. Mabele oyo eza ya nga, mabele oyo eza ya yo. Alors vraiment, na pouvoir oyo epesameli biso, jamais mopaya kokoya atangisa makila ya mwana mboka na mabele na mabele na ye. Un Congolais 100% de père et de mère. Mabele oyo, mabele corps ya Kadiombo epola te, sake baye nyonso bacontribue na liwa na ye balanda ye. Bakobela mitu, kolia na bafu. Mabele ozoyoka ngai, mabele ozoyoka ngai, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue, de la Bible. Mabele oza koyoka ngai, baye nyonso bacontribue na kotangisa makila ya papa Kadiombo na mabele oyo, mabele oyo ya ye moko Congolais de père et de mère, balanda ye kala mingi te, et c'est là au nom de Jésus. Amen, amen. Bandeko, eza mpasi, tozosala yango na mpasi, parce que c'est l'un de notre, un grand combattant qui a combattu, abundeli mboka na ye. Congolais, mpona kozala président, faut ozala de père et de mère. Ebele bazala bauta, baya na babota mbula, bakomi baprésident na Congo. Boyi nde tosouffrir pendant 20 ans, banyokoli biso, babomi biso na koboma. Elobi tondima susu un étranger akodirige biso? Jamais, jamais. Et Kadiombo n'a pas voulu cela, Kadiombo n'a pas voulu cela. Tobosana ye te, sito te. Boza ebele, bozolanda nga partout dans le monde entier. Mon frère est là, sans rival, bozolanda biso. Kadiombo akufi na COVID-19 te, Kadiombo akufi na malaria te, akufi na scène ya théâtre te. Kadiombo akufi etant que héros, babomi ye mpo na mboka na ye, parce que il disait de vérité, parce que anda kotelemela bato mabe bazwa ebonga na mboka na ye te. Kadiombo babomi ye koboma, Kadiombo baachevé ye ntina hôpital. Bozanga kimia, bino bokontribue na liwa Kadiombo. Alors, mes frères et sœurs, s'il y a quelque chose, tokunda, esengeli tokunda. La famille n'a pas demandé. Peut-être vous direz que sa famille a demandé quoi que ce soit. Non, la famille n'a pas demandé, non plus sa femme. Mais bandeko, boprometaki akundama na honneur, akundama na honneur esengeli na rang wana. Bobenga, bomeka nanu koparticiper pour que akundama na honneur. Boyokisa ye soni te, molimo ne epema na kimia na esengo. S'il vous plaît. Biso na biso, naoloba likambo natindi nga te ke ba demi Dakar botindela, botinda biso mbongo te, toboyi. Nasengi mbongo, nasengi intervention ya biso na biso bacongolais de père et de mère. So oza de père et de mère, sunga, yaka participer mpo makila Kadiombo elanda yo demi Dakar. C'est bon, je crois que Kadiombo akufi, oui, mais il a laissé les enfants et la femme. Et la femme. S'il vous plaît. Ekosala ye mpasi makasi soki bakufi bamonaka, amona bana nde baozanga eloko ya kolia. Na peu de temps osundoli ye, bobosani ye. Amona bana nde baosouffrir dans peu de temps, ndeko, soki Sa femme, bozobenga ata lisusu te mpona koconsoler sa femme. Nanu mobali akundami te. Juste ata so bopesa mbongo te, kobenga ata: "Madame, comment tu vas? Les enfants vont bien?" Ça fait du bien. Elle a perdu son mari, aza choqué. Les enfants, nano ozwa soin na bango. Na peu de temps, mes frères et sœurs, tobosani ye. Samedi kobanda 8 heures déjà, biso nyonso tokutana na clinique kinoise. Ya de l'espace oyo eza déjà réservé mpona koexposer corps et après toke cimetière. Papa, mama, mwana, biso nyonso tokutana kuna. Bacongolais nyonso de partout, tokutana na clinique kinoise 8 heures, 8 heures 30 déjà tozala kuna mpo makambo mingi emosalema lombangu. Au plus tard 10 heures omoni on termine et puis tokei na cimetière. Bandeko banso to bolingaki papa Kadiombo, bandeko bozolanda biso partout dans le monde entier, botinda bandeko na bino atolela papa Kadiombo. Nakosenga na bacongolais nyonso tu oyo baza de père et de mère, oyo bazali ensemble na biso bacongolais de père et de mère, bacombattant, nakosenga oyo aza combattant. Baza na bango de père te, baka de mère, mosusu de mère te, baka de père, baya mitema malamu makasi, parce que oyo abomi Kadiombo aza Aza ni le père ni le mère. Donc baye boza na bango bademi Dakar, boya. Boya, bademi Dakar, vous êtes le bien, mais parce que vous avez le sang congolais. Mais Moïse Katumbi n'a aucun sang congolais. Moi je le dis, s'il y a zombo, moi je le dis, Moïse Katumbi faut bomba. Il faut okebisa ye na bamanœuvre omosala contre. Moïse nzela, il y a eu des visites, hein. Il y a eu des visites chez moi. Tinda bango. Bapela lokuta, sango ifo loza wapi, ofandaka wapi na nini. Botinda bango lisusu, botinda maboma na bino na ye patron na bino na bato baotinda bino maboma na bino, batinda lisusu. Ya solo, un petit dernier message au président de la République, vraiment avec beaucoup de respect et considération. Mokonzi ya mboka, bazweli yo bana, bazweli yo bana oyo ya yo, bazweli yo mpe bana oyo baza kobakisa en plus régime oyo esimba. À part papa Kadiombo, totali bakitenge yesu, totali bato ebele oyo ya yo bazweli yo. Tala kaka moto wana lisusu alingi azweli osumba bakiungu, alingi azweli osumba bakiungu. Comprenez. Mes frères et sœurs, bolamuka ye, balingi balia étranger na alingi alia susu kiungu. Baba, baba Lubumbashi, botelema, botika tante ngam natindi bino. Baba alingi akende, bakokosa Covid, eza Covid te. Bolanda bien, botelema, ngam nayebisi bino, bofungola misu. Tu oyo tokobelela ndoki ti suka, ti suka. Mbongo nani ekosombela ye nde makisa maladi ya mutu mpo akokobela liboma kala mingi te. Kyungu baba kokufa te. Bandeko nanga nyonso to akatanga o balubaka partout de l'autre côté, bolamuka. Papa Kyungu bani baleka ye, botelema. Soki boboleli ndoki akosala, azalaka suna makasi ya pumbwe te. C'est par là qu'on doit mettre un point final na adresse na biso topesi bino. Il a été question ya programme. Vendredi tolali awa, samedi na ntongo toke biso nyonso na exposition ya corps esika ozala, nsima toke cimetière et après cimetière, je crois que programme ekopesamela bino. Contribuer, bosunga, boaider, ekozala malamu mingi. Merci na baye bozwi ntango kolanda biso. Couple mama Nadine, merci beaucoup. Merci na bayike oyo bolingaka papa Mars Kadiombo, boza partout dans le monde entier, surtout les États-Unis, Canada, les États-Unis, pardon, Canada, l'Europe entier. Bino nyonso tout bolingaka papa na biso Mars Kadiombo, même nazi, parce qu'il y en a ceux de Corée du Sud. Maître Donna Betamela. Maître Donna, en tout cas, mon boss, CSTV, ensemble na bino, tozali, en exclusivité. Mpona kosala couverture, donc bozala toujours scotché, hein. Balanda biso en direct. Exactement. Tosala ba live. Exactement, mpona kolela papa na biso Mars Kadiombo, akundama na honneur nyonso tout. Toconsidérer ye, to respecter mémoire na ye. Bandeko, boya proprement dit, boye toleli papa na biso. Bafleur naturel, babengango naturel, artificiel te. Yango nde moto koaccompagner ye na lilita na ye, ekozala bien na motema mpasi oyo toza nango. Nasengi bino bandeko, nayebi ke boza ebele. Yanga ndeko, yo Docteur Kabeya. Yoko tozolobela bango bafleur. Soki mpo na ngai, so nakoyi président de la République, bango bakopesaka bafleur eza te. Mpo na mona ntina bafleur te, bopesaka nde. Non, c'est Baenveloppe, baenveloppe. Dernier amour tozotémoigner. Enveloppe nde kosunga bato bamela mwa sucré, mwa bière après. Mais boyeba ke atiki famille, hein, atiki famille ya sa femme et les enfants sont là. Après, boyebi matanga bino, toza baafricain, ndenge ezalaka, mwana na mwana kotambola na ye, mais mwasi na bana bakozala ndenge nini? Vous comprenez, moi, nous sommes des Africains. Et en tout cas, nakosenga beaucoup plus à mon chef que je respecte, le maximum du respect, les 100% papa congolais, maman congolaise, mon président à moi, son excellence Béton. Le président de la République démocratique du Congo et le président de l'Union africaine, il faut bien préciser, son excellence le Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton. On est toujours ensemble. Nayebi que mon président doit faire quelque chose et il a fait aussi. Akotika biso te, on est toujours ensemble. C'est un papa, motema boboto, abala mpe mwasi akabatala te, motema malamu. Oh, merci beaucoup na couple Nadine oyo bozwi libaku na papa Paulin. Wow, merci beaucoup, bozwi libaku ya kolanda biso. Je n'oublie pas, balobi Sandra Zoka, hein, Sandra Zoka, maman na petit Fachu. Merci à vous, docteur Kba, papa Moui, mon vieux Dickens Kazadi, les États-Unis, le pasteur Fayanol Winner, tout le pasteur, on est toujours ensemble. Les vrais pasteurs. Vous. Oui. On va ça, vrai pasteur. Merci. Ça, c'est la politique, on va revenir après. Merci. Non, il me provoque, hein, il cherche que. Bon, ça, c'est une autre mission, respectons la mémoire. Bon, c'est normal, hein, c'est un combattant, un héros. Oyo akufi, l'un de nous, akufi mpona mabele na ye. Bandeko, tobosana ye noki te. Faites quelque chose. Nous sommes ici chez lui. Hein, nous sommes ici chez lui. Sa femme est là, ses enfants sont là. Tokanisa oyo tolakaki na mama, tolakaki na bana, tolakaki na libota, toyeba kohonorer yango, ekozala malamu mingi. Merci beaucoup. Comme d'habitude, oyebi ndenge esalamaka, nakoloba te. Oyo ayebi ndenge esalamaka, ayebi ka nde esalamaka. La mosusu par nga, la mosusu par ye, la mosusu nakotanga kombo te, mais nayebi te ke botindelanga. Je sais le pourquoi, boyebi de quoi nazolobela. Bon, donc c'est une façon de le dire. Merci na bino bandeko basoto bolandaka biso. On vous aime trop, on vous aime. Nayesa bino toujours, mes frères et sœurs de l'autre côté, vous êtes nos munitions. Biso toa bacombattant mpe na baarme na kati ya guerre oyo, toa na terrain, na champ de bataille. Vous comprenez au moins, on est là pour nous conserver pouvoir na biso bacongolais, on est là pour nous préserver mabele na biso bacongolais, on est là pour nous battre na territoire étendu ya bacongolais. Donc nous sommes tous les FARDC. Président Béton, merci à vous. Tokutani bana nsima. D'accord.